Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Bonjour à vous qui nous suivez en ce moment, ceux qui nous suivent la journée. Bonjour à vous, ceux qui nous suivent le soir. Bonsoir à vous. Merci d'être toujours branchés entre de suivre www.congofrance.com avec Sarah Ramazan la Chanel, avec le grand boss, Monsieur José Didi Pumba, le manager na biso ya Pemba, Junior Boxon Bukasa. Donc, quand des bomessin, mieux qu'à côté la Sarah Ramazan, la Sarah Ramazan, pona musala na ye. Non, Yamba, danseuse, ya Gaillard, ya Brigade Sarbatio, à Sepel Sarabino, à bien likama koloba. Nayebi ke botalaki ba photo mikolo na réseaux sociaux, bomonaki, hein, moi chamaillement entre les danseuses la maison mère na ya Brigade Sarabati. Bon, ye moko aza mieux placé pour nous expliquer biso c'était dû à quoi et ça s'est passé où, pour bo comprendre eza nini bokomo pota na ba niveau okata na ba matoi ba nini ba nini ba nini bien te. Donc na ba Zena la guerrière, bonsoir. Oui, bonsoir. Boni? Ça va un peu. Oui, na moni nzoto bien te, oui, na ki souci mabe litoi pena. Ah, taka makambo ngo nde ekomi donc. Oyebisa biso nanu, nayebi ke baguerre d'esprit entre badanseuse ezalaka, mais na niveau ya boye nayebi te ekomaki wapi, ebandaki mpo na nini? Bozala baguerre na bino déjà ebanda kala to ndeni? Ah, wana mpenza nayebi te, nayebi te, nayebi te. Naomona kutu na eloko nakoloba te, guerre te, eloko te. Master, tozalaka, totambolaka, mais na comprendre te. Abengaki nga tokende anniversaire na compagnie oyo babengisa ye mpe nga. Ngabi ah, moto yango abengisi nga na anniversaire, nayebi ye te. O di oyebi ye te, mais ye ayebi yo. Yo oyebi te ke yo nde oza wana, batala kuna TV, ayebi yo ti. Yango abengisaki, abeke nazwa o nabenga o tokende. Ngabi bon, ça va, so heure ekoki na oya tokende. Heure mpe ekokaki, nake mpa na bango, nakuti ye aolata. Nabi nabenga kasi copine nanga mosusu Mayonnaise, tokende na ye. Nabengi Mayonnaise, yaka mpo basusu na tokende fête moko boye babengisa ye biso, tokende kaka biso tout mpo esala bien. Mayonnaise mpe ayaki, aye na ndako, akuti nga te. Abengi nga, bilandanga mpo basusu na aye. Lere aye, tobimi mpe wana, tozwi taxi, toke mpe fête. Tokomi na fête, tovandi, bango bakomande babière. Nga tellement naomela na nga masanga te, leader na nga apekisanga masanga, ayebisanga jour amona nga naomela masanga, aolongola nga na orchestre na ye. Namela na nga so masanga te. Nakomande mpe Vitalo, tobandi komela. Bango mpe bakomande babière, tobandi omela. Toyaki ba 23 heures fête yango, tokomi ti ba 3 heures. Ngai bi tokende, ngai naomela na nga Vitalo, naoyoka na nga bien te, nalembi déjà. Vitalo yango esali nga mino. Ngai namela ye ba 3 Vitalo comme ça. Ah, Zena, yo omela Vitalo, whisky esalako bien, bapesa ata whisky moke omela. Ngabi ah, bo bino tote tokende, tosi towumeli ah, o te o bapesa whisky omela mpo biso toomela no. Ngabi ah, master, mpo nyonso omoni masanga olinga otelema te, tokende ti. Ngabi ça va, to se comprendre mpe. Ngabi ça va, bayelangaka ya whisky. Bamwa yebisi ngabi ah, Zena, yo oloba nanga bongo na loyenge boye ndeni? Ozala nde mpe makasi ya bitumba te, bitumba kuta okimaka. Sepele te ndenge oloba ye ndenge ye atika masanga te donc. So oloba nanga boye, Zena, na beta oyo. Ngabi ah, ekomi na ndenge baje. Na ndenge baje bandeye nango na ndenge moko boye. Nga na trouvaki yango baje, mais nayebi te ndeni ye azwelaki yango. Ngabi ah, ya kobeta su nde nini? Yo nde oza wana, yo nga mwana yo, nakangi maboko, yo banzi obetanga. Yoka nti nga so nalinga mamba bitumba te, to nabundaka te. Elingi elobake na makasi te, non, na evitaka, nalingaka nanga bitumba te. Babitumba wana bamona biso toobunda, toye feti, tobanzi obunda, omoni teke kitoko te, eleki nango mpe. Nga sikoyo namoni eke tokomi 4 heures, nabimi libanda. Sikoyo nabengi Mayonnaise, ngai Mayonnaise, bima na boye, boyebi teke fo tokendaka, bima boye tokende. Yebisi eke azwa saki, abima tokende. Mama Mayonnaise ayebisi ye ezena di ase bimi na ye, bima tokende. O e ya otemisanga loyenge boye ndeni? Nayebi te so esprit nini yango ekotelaki ye. Zena, yo oloba yanga boye ndeni? Tokende. Ngabi obima tokende, tosi tomeli mpe kokele oni yango esilaka te, bima tokende. Mayonnaise oyo obina nini epa Brigade? Mayonnaise sikoyo moto aoyebisa ye Zena abi tokende. Ye mama abi ah, oyo banga tokende na loyenge boye ndeni? Ngabi sikoyo wana nyonso masanga kaka moto eyesala obongo. Ngai ameli masanga te, mama, naza na mposa tokende. Ngai ameli Vitalo. Oyo zena so ebongo tobunda nawe, so ebongo kobunda kutu te, so ebongo na obeta oyo nga bi. Ah, yo lobaka kaka obeta ngo, obeta nga. Nga na eza makambo ya bitumba na nalingaka na nga yango te. Akoti, nga bise kota, zwa sac, tobima, tokende mpo abimi ya maboko pamba. Akoti lere, abimi na sac, adepose sac na mesa. O zena na obeta awa. Oh, kaka dans le vide kaka boye. Eloko te, eza te ke toweli eloko. O zena na obeta awa. Amelaki masanga trop te? Amelaki masanga trop, amelaki mpenza ya blague te. Ye amelaka masanga makasi, amelaki. Ngabi ah yaya, nga ameli masanga te, naa nanga normal. Bitumba oyo oluka me nga nasala mposa bitumba te, naa mpe na tension likolo te ke tobunda. Mbala moko lere na olobaka bongo, akangi nga na nzoto. Wana kaka na kati ya salle de fête to libanda? Libanda wana deya, tobimi, biso tozeye libanda mpo tokende. Akangi nga na nzoto. Le akangi nga na nzoto, nayebisi ye tika okanga nga na nzoto, toya beba no mabe. Nga nakokanga nanga bamakambo ya boye te. Mama, tobanzi obunda. Le tobanzi obunda, tellement azalaki su na force te ya kolongola nga, mpo toya poids moko te, nga na poids. Tellement azalaki su na force te ya kolongola nga, akangi nga mino. Leta babenda nga, mpo bato batondaki mpenza, mpo ezalaki mpenza bitumba ya blague te. Bato babendi nga, le bato babendi nga, na telemi, yaye bilamba ekatani, ezalaki vraiment grave. Mbala moko le babendi nga, bato bagangi: "E ndoki, alie moninga litoi." Ata bazobende, azokee mpe na mosu na litoi. Ya tikali nango, mpo nga azali likolo na ye, babendi nga, akati yo litoi, tika ye, akati yo litoi. Mpo nga mpe nazalaki kaka deja, nakoma eja na kanda, nakoma eja monte, tobunda kaka. E tika si yo litoi, tika si yo litoi. Nasimba boye, litoi eza te. Donc mayele esili nga, donc nazwi trouble na banzolela, donc nazangi na, donc nando raisonne sikoyo, naloba nini na ndako, naloba nini mpa maman. Maman, camarade na nga, mayonnaise, copine na nga, collègue na nga, abi zena kosala so eloko moko te, kobunda su te, tomata na car, tozonga na Njili, place tozalaki. Bato bali babeta ye, tobeta ye, totika ye te. Eske alie moninga litoi, botikaki ebongo. Mama, copine na nga mayonnaise, encadre, bosimba ye te. Biso nyonso toya bacamarade, fo tozwa taxi, tozonga, bosimba ye te, encadrement. Tomemani wana, nga mpe naobunda su te, tookeka na bulu, tozwa taxi, tokomi sikoyo. Bomati taxi bino nyonso na shushu? Biso nyonso, taxi moko. Tomati taxi, tokomi ti liboso ya la commune ya Kalamu. La tokomi na commune ya Kalamu, nga abi: Papa chauffeur, kitisa biso awa." Chauffeur abi yemba mo shushu na abi kokitisa biso awa te, toki hôpital, toki hôpital. Nga abi te, hôpital eza awa, awa makambo nyonso to eza hôpital oyo toluka. Tokomi da liboso ya hôpital, fo tokita. Mama chauffeur abangi nde désordre na makila wana, akiti biso. Lere akitisi biso wana, basoda mpe baye, bazwi biso nyonso nde tozalaki na témoin oyo ayaki comme témoin ya bitumba wana, garçon moko boye kutu, moleki nzela, mwana Nzwili, ye mpe ayaki koaccompagne biso na taxi wana. Ale tokoti kuna, bakangi biso na kati litoi, bato balakisi ye wana, bazwi, bakangi ye. Le bakangi ye mpe, nga mpe nake ozwa traitement. Nabengi copine na nga na ndako, nayebisa, yebisa, mpo nabengi numéro ya mama oyo eleka te. Nga biyebisa copine na nga ke naza awa na commune, tobundi na susu na akati nga litoi. Mama copine na nga mpe aki abengi mama. Mama ye wana palpitation, trouble, donc azalaki neti koswana. Mama bongo amona ye nanu pota te, mama ya biso mpe amonaki yango te, ayokaki kaka somo nde ayokaki ke bakati nga litoi. Le mama bongo ayo omona, alobaki lisusu te, donc epesaki ye mpe trouble. Tobandi osamba. Lere tosambi, ye alobi ke aswaki nga te, eza eloko mosapi ekɔtaki na eloko ya litoi. Nga mama na bi: "Ah, lokola eza erreur, botika ye akende afuta masumu na ye." Mama ya biso abi: "Soki kaka otiki dossier oyo, otiki susu na akende, naomiboma." Mama asepelaki nango te. Mpo ngam naboti yo, nakokoka komona mpasi oyo te. Donc nasalaki tuke, nasalaki te ti natika kaka makambo yango, mpo ye azolobaka eza eloko ya litoi. Nga biloko eza eloko ya litoi, eza erreur, asali yango na nko te. Donc yo moko olinga kotika no eleka kaka? Mama abi na nga, abi tokotika te. Avant otika yango, fo tomema dossier ntina suka, bayeba eza nini. Mama porte plainte. Mama alobi kende aomonela boye, eza eloko ya litoi te. Na miniti wana Tozosamba, le batiki biso, tozosamba quelque temps, tomoni mama abungi. Mama ke Gombe pa procureur ya Gombe. Grand frère na ye ake apresente ye makambo yango, alakisi ye bafoto. Procureur ya Gombe nde aye kobenga procureur oyo ya awa ya Kalamu. Kalamu nde basengaki dossier wana eya parquet. Lere eye parquet, nabengi avocat na nga mpo namonaki choix, naza su na choix te. Nabengi avocat na nga, baye koya wana nde babandi olandela makambo, babandi olandela makambo. Tosambi mpe andimi mpe, mais andimaki te kaswi nga. Lere andimi te aswi ngai, baavocat basambi, ye mpe azwaki baavocat, basambi. Lere basambi, balandeli makambo bango, babi ke fo bamema ngai na hôpital, batinda ngai na hôpital ya monene, bayeba soki eza nini. Nde na miniti oyo sikoyo, tokende ngo mwa rapide mpo baminiti etika ya moke. Na miniti oyo sikoyo, Chouchou naza na miniti oyo aza na prison. Ya Makala. Na prison Makala, po bayaki résultat ebimi.